Jonathan, pesanga rapport. Okomi wapi déjà? Oza wapi? Patron, nakomi déjà sur le terrain. Boye bisanga mutuni nyango bolingi na bomela bino. Ok, yoka bien. Oyo alati elamba ya rouge na pantalon ya noir. Wana mwana nangai bomeka ko boma hete. Nalobi bien, oyo alati elamba ya rouge na pantalon ya noir aza mwana nanga bobo maete. Na bandeli lisusu poyo Jonathan oyoka kate. Mwana nanga alati bilamba ya rouge. Protéger akufa te. Oyokanga Jonathan, allo, Jonathan, ozoyoka? Vie donc olingi loba mwana o alataki bilamba ya rouge azalaki mwana na yo. Mais oui Jonathan, yende mwana nanga liboso mobali. Obosani? Aza bien, poani otuninga question aboy. Vie nanga pesa libota nga mobima mbote. Yebisa bango na lingaki bango mingi. Vraiment naza na choix mosusu te po vraiment na yebite na koloba nini. O yebisa pe mwasi nanga ke na lingaki vraiment mingi na motema nanga mobimba. Mais naza na choix mosusu te. Rendez-vous na paradis na lola numéro 3. Goodbye, ngana kei. Jonathan, olingina kata yo kwafi ya ndenge nini? Nazana posa o dimine kaka basuki mukie ko kata nyoso tote. Donc otiki likolo mwa ebele. Talaka alobi na okende na fete ya muninga na ngai. Donc nalingina bima fresh penza. Nalobi kata e basuki wana nyoso tu asanango. Kata yango nyoso kotika ta eloko te. Bongo o vérifier pe na mapeka na ye. Soki azana basuki kuna kata yango nyoso tu. Ndaku nange komisolo mapeka likolo na ye. Bongo vérifier pe basuki ya makunzolo. Soki azana ngo kata yango nyoso tu. Na kofuta yo mbongo nyoso tu zana ngo posa. Papa, nzoko zalaka mutema mabebo. Jonathan, tika koninga na siko na kata yo suki. Jonathan, okomi fresh yaya. Na baksa vaseline po koma fresh makasi. Jonathan na biso batika yo. Josué, bima na classe nangai. Bima, nalobi bima kozonga lisusu te. Ah, zela mukie nazana mutuna ya suka. Nazana posa oyebisa ngai kombo ya animal oyo ekosaki Adona Eve na jardin d'Eden. Pesanga kombo nango. Soki otangi na Apocalypse 4 verset tokos. Na verset wana bakomaki ke eza mpuku muto akosaki bango. Mpuku. Yo, je vois vraiment que tu avais mêlé beaucoup de diamba avant de venir à l'école. Zoba, eza nyoka. Yo, Gédéon, nazongelio lisusu. Quelle est la capitale de la République démocratique du Congo? La capitale de la République démocratique du Congo, c'est Mbanzangungu. Mbanzangungu. La capitale de la RDC, c'est la France. Idiot. Yo, David, pesanga kombo ya capitale ya Éthiopie. Kombo ya capitale na bango eza Adidas. Ta eloko eza Adidas Abeba. Mabele. Bima. Ale kende bisika bikauka. Kende. Sikoyo komitango ya kobelela. Moto. Le feu de Bora. Fire. Ziki saba ex nanganyo sotoko yoke lata moko mawate. Alebo yamba moto. Fire. Sikoyo komitango ya mupepe. Ale mupepe. Panzana lokola mukinza. Mai. Na sengi na yo. Okende ko zindisa Rwanda mobimba. Bango nde mutu babomimboka na biso. Ale, bombela maya lobo. Na tango ya kala. Wala kutu koyeba teke ngai na komela libele ya mama. Ngebe. Bandeko na biso oyo bozomona ba Congolais oyo. Bakendaki kozongisa revanche na Rwanda. Bien aimé tango bakendaki kobunda bitumba yango. Balongaki. Babetaki ba Rwandais na ndenge moko ya kosakana te. Po bamemaki mwana mobali oyo bozomona oyo aza na flèche na mutu. Mwana yango yeyo. Kombo na ye eza Shilo. Shilo aza makasi moko akosakana te. Soki minda na ye epeli. Mama, longola mapapa kima soki te akolia yo ya mobesu. Debout Congolais, uni vaseline, nzoka vaseline, bachaka yango na mbebote, bachaka ngo na masoko bri. Merci papa kalamba ipona vaseline likolo na yo, na yebi. Ete vaseline bachaka yango na libota. Merci beaucoup papa Kalambai. Merci beaucoup vraiment. Na yeba kite vaseline nzoka pe bachaka ngo na libosta. Na église
babetaka mikinza te soki obeti mokinza nzamba kosilika na eglise babetaka mikinza te soki obeti mokinza bandimi bakosala étouffé. À l'église on fait pas de pouille. Si tu bêtes Dieu va te bénir. Na église babetaka mikinza te soki obeti mokinza banjelo bakosilika soki bosa ya mokinza eye okoki kobima libanda obeti yango na kimia babetaka te na kati ya église toboyi basomo ya mikinza babetaka biso baselibatere mawa mikinza na biyokeli mawa baselibatere mawa mikinza tobiyokela mawa le 14 toboyanga nzambe pesa biso makasi baselibatere po tokosamwa valentine ezoyaka na tekende koluka mwasi valentine komi pembeni milukela mobali mokolela yo moko na mbetu mokolo wana mama mfuiri baninga bakopesana babisu